Selo oyoki efinga joueur mbokani oyo akobokola yo na mwasi na yo na bana. Lomanisa ndoki malheureux ah, porte malheur ya leopard eza lomanisa. Miziki to ebimi nini ezobeta? Oui, en tout cas merci. Eh, nga disque nga nono ekomi na Kinshasa te mpo na beti koleka bato tout. Eh, nga kaka aire moko tozonga toke epai ah, producteur nanga azoboma nga mpova musique. Eloko epesi nga sikoyo kanda makasi nde sele yo. Yo sele oyo. Yo kaka mpa kisi njora sele yo. Yo vraiment okofinga joueur lokola mbokani. Nga kutu kisi nzoka nde naza naleki yo na miziki. Relation ya yo na mutu na Zoro Mabiala. Ah vieux Zoro. Ah vieux Zoro tobongisa ti. Chéri na ngai. Esila tobongisa na biso. Leo esilaka te. Wapi bolingo Francine Ngembe. Wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com congodialogue.com Un grand merci na bainternaute tout boza branché ya kolanda nyama nzoto nyama corps toujours na kati ya Congo Dialogue epai ya Francine Ngeme wapi oyo bozalaka toujours branché ya kolanda ba actualité mpe ba news ya bana mboka oyo etangemi ya ba kinois ya ba congolais nayebi ke boza branché ebele ebele partout dans le monde boza branché vraiment rien à dire soza ntongo napesi yo bonjour oza pokwa napesi yo bonsoir naza bongo na kisi nzora oyo tobengi bongo ya nzora leve mugombolo leve nyonso tout Venzora towana evena na émission kitoko makasi na émission tout est permis na kati ya Congo Dialogue tobeta mpe masolo etali ba patriote ya bana mboka ndenge ezalaka toujours idéologie napesi rapidement mbote na Chico Samu Lumière pourquoi pas na Chiro Mbambu Gianni Katanga Dizo ya tout partout bozwami un grand merci na vie na ngai vie na ngai vie na ngai vie na ngai tonton Mobunga toujours tonton Mobunga Pourquoi pas na bijou mobunga. Toza bongo na ya nzoka ye wana zoya le grand cameraman azo penda image ndenge match yango ezalaka kaka. Calme ya nzora. Santé bien. Naleli mabe. Olonga pa zoro to saka. Nalongwa. Yo za pa zoro te. Te nalongwa pa zoro. Ah yango bongi ko. Licha kitoko sola parfois bien. Ozalaki bien te, ozalaki okonde pa zoro. Na sentir vraiment. Kitoko makasi. Ya nzora. Toyebi toyo tour na palais mais babisi tobetaki mwa tour tozoka ndenge ozoya na nzela mbala moko ya nzoka sante eza ndenge nini? Ouais, santé très bien, viens Nzora vraiment santé très bien. Neti kaka na Paris mais na Kini quoi. Kinshasa la belle quoi. Na bakazali na miso deux fois te idéologie. Ouais, bakazali na miso moto atinela yango lilu muswamba ti. Euh, linette oyo. Euh, mwasi ya Kaluchichi chichi. Ah. Ouais, un merci na Ange Mbesele na kati ya Bruxelles pena depuis Bruxelles pourquoi pas na Laura Chocolat chaud na bosani yo te Joël Chilo bambote ebele toza bongo na Yanzora bolanda vraiment bozala branché ebele bolanda émission kitoko tout est permis Yanzora tout est moi tout est permis ah, tout est permis ya émission oh tout est permis tout est permis donc OK Silva Buloba canon hmm. na kati États-Unis canon kaka Silva Buloba babe émission pena tout est tout est permis Angèle Ameza ba champagne Rita Zangu la japonaise, Louise Lubela bolanda. Tout est permis. Donc nyonso. Toloba pena vraiment nyonso. Toloba. Nyonso. Yanzora, tobeta masolo etali disque no ebimaki après tokota na mozindo moi rapidement. Ouais, en tout cas, disque c'est bon. Merci beaucoup na ba diaspora tout au baza na na surtout mingi mingi na Europe oyo bazui déjà album parce que na Afrique na ekomi te ndenge basombi album en tout cas napesi bango vraiment merci merci ba continuer kopesa ngai confiance confiance ebele bapesa ngai na osala bango mosala kitoko na mikolo koya lisusu na yo lisusu te pardon en tout cas nasepeli vraiment eza be premier album nanu mpe nasala album te na vie na nga bamisie na nga bayebani te mais album na nga bato basombi yango en tout cas merci bana ba diaspora nyonso vraiment Ouais, merci Yanzora. Tobeta masolo etali football ba joueurs balongwaki bazozonga bambe bazongizongi ndambu ndambu bazongi éparpillé ba joueurs mosusu baza bafingi bango donc avis na yo eza nini mpona kokonsole ba joueurs wana? Oui, en tout cas, merci pour nous consoler ba joueurs wana. Euh, ba joueurs ba koma lelo mardi hein. Ba joueurs ba koma lelo mardi parce que naza na répétition, so nazalaki na temps nalinganaki kozwa ba joueurs vraiment na betela bango pa maboko en tout cas baza mibali babundi euh, loi ya football eza bongo euh, nil euh, défaite na victoire quoi donc eza nango loi ya football euh, gaba kutu pays euh, organisateur balongwa na premier tour donc euh, eza normal mais elo moko nango bamokie na mentalité na biso bacomportement biso bacongolais na papa vie asele yo mama alobaki papa bajoueur otalaki yango natali sele oyo na na kanda bela bela nani bela pecho nani mabaya. Ape yango na drapeau ya mboka. Ouais, napesi rapidement mbote na Shop Music na kati ya Aken, live na biso Dominguez mpenza de Aken Shop Music, napesi ba mbote ebele ya trop. Shop Music ezalaka na kati ya na kati ya ville ya Düsseldorf, nabosani te Dominguez de Aken, ba mbote mpenza donc rien à dire. Pourquoi pas na maître Waza le suprême ya judo, ba mbote na yo vraiment. Ya Nzora, oui. Baye na drapeau. Bon, en tout cas, merci beaucoup. Biso ba Congolais faut to changer muke. Nga landa football makasi. Nde naza nanda pama ma football makasi. Niveau joueur na so mbokanya fingami te na niveau wana te. Na niveau wana te. Mané joueur ya Sénégal, ye nde star na bango. Po biso star na so ya mbokani. Star na biso na Léopard eza mbokani. Ba joueur tout baza mutu aleki mbokani na succès te. Mutu abeta be bala danger lokola ye aza te. Ozo comprendre asia na bango ye wana. Ozo comprendre. Donc kofingama oyo mbokani afingami en tout cas eza bien te. Topesa valeur na ye. Asepelisa biso na match contre Brazzaville, Congo Brazzaville. Atia débit. Bato bayebi mamu Brazza asala biso ya mabe, ba viola ba mama, ba refoula biso ya ndenge mabe. Mais Brazza azo mener biso 2-0, mais mbokani atia babi lelo toleka. Azali responsable. Eloko epesi nga sikoyo kanda makasi nde sele yo. Yo sele oyo. Yo grand pa kisi njora sele yo. Yo vraiment kofinga joueur lokola mbokani. Nga kutu kisi njora nde naza na leki yo na musique. Yo sala nini mpona mboka osele oyo? Osala nini mpona mboka oyo? Nani mbokani atelemisa bendele ya RDC na Europe partout ti na Afrique. Atelemisaka drapeau na biso. Yo okofinga mbokani te yo. Nga kutu naleki yo. Naleki yo nabeti musique koleka yo sele yo. Ha? Nazosala succès na poto koleka yo, disque ndenge ezoteka, motekaka disque te. Ah, na Congo beta wapi? Na Afrique obeta wapi? Oke kofinga mbokani. Un grand joueur aolongola RDC soni na ba mboka libanda. Oza respect hein? Mais ça football eza jet. Eza nango jeu. Eza nango jeu ezalaka nango ndenge wana mboka. Mbokani abeti kitoko e raté tuti poto. Gardien Ghana muta kisi. Azozala na mona popi moko ya Spiderman. Bala nde betami na kisi yaya. Obika tokufeli. Soki bana poto boyebi te maître machino. Nayebaka viango na lomo na vita bako ba membre Léopard. So siko toganyaki bango babandi tolekisi vie. Léopard nde eza kutu eza na matanga. Selo yoke efinga joueur mbokani oyo akobokola yo na mwasi na yo na bana. Yo kofinga mbokani te. Za lokola JB Mpiana ti. JB alobi kitoko. Hein? Finga kutu lomanisa nde na ibenge entraîneur biso asali ba faux ba faux changement. Youssouf Mulumbu aza mutu akofana na ban te. Kebano. Lomanisa mutu abomi biso eza lomanisa. Finga nde ye. Poso tokendaki prolongation balinga balongwa. Obligé. Ok kokanga joueur wana bale ezokende nango ya ya. Mboka na sali, mboka na beti bien. Mboka mboka na beti 10 sur 10. Centre yaka. Mboka na beti 10 sur 10. Mboka na beti mabete. Mboka na beti mabeza bale. Joueur à Gabon, Aubameyang, star na bango lokola mbokani. A raté ba phare à phare. Est-ce que ba fingi ye? Ba fingi ye? Mané, joueur à Sénégal, ba consoler ti na Sénégal. France kuta longola Brésil. France alongo yo yebi. Allemagne abeta Brésil 7 na Coupe du monde. Est-ce que ba finga ba Marcelo? Eza football. Messi, Messi otobenga Messi na Argentine. Finale ya Copa na otango na 3h du matin. Premier penalty, Chabert ke likolo. Ba encourager, forcer Coupe du monde ezali. Mais yo sele yo za lokola biso ba JB na ba mukulu to encourager ba joueurs toza première patriote te. Ah, patriote te. Ekolo nini soki pe Zambien soki Rwandais Aza malgache, soki malgache te, biso ya komana ye kobeba na bato nyonso. To supporter équipe na biso ti na suka. Biso oyo tozali ya komana ye kobeba na bato nyonso. Abanda nao na Bill Clinton kobeba na kabo na Fally oye na Fally Mpona kabo ba mpona voiture voiture na ye moko. Okangeli ya ya mabe mabe boye. boye, Okangeli obetaka kanda wapi mpona eloko na yo? ye. Sele Oye na obetaka trésor wapi? Putu oyo escroquer car Car na na ye. ye. Okomi su na mboka Na mboka ya Wana joueur. Anderlecht, Abeta, Bochildor, ya Mundele betaka, apesa pamba te. Mbokani Wana abetaka mwana na ye te. Europe, Abetaka na abetaka Europe. pe na Léopard. Merci, merci Obetaka vraiment. wapi? Pova okimi. Obetaka wapi yo Mwana sele yo? koloba ndima ye. Depuis kikuta ye pomba. Apesi ye 2 mois ayaki. Soki yo Ouais, merci ya Nzora, tozonga na sati mpena ke bana mai bapanzi badéclare mpena mpona jogo na bango ndenge ezalaka. Te, wana joko na biso, po torespecte ye na minute oyo. Mutu na nga, toza na besoin Mbokani, toza na éliminatoire ya Coupe du monde, toza premier na poule. Bongo kaka bambokani naka moto basepesa biso. Mbokani, pardon, kosilika no te, yaka. Mbokani, pardon, kokima no te, kozwa kanda te. Mbokani, Mbokani, pardon, kosilika te, kozala na kanda te, ono koya lisusu te te. Yaka, yaka mboka na yo, yo ajoka, yo ajoko na biso. Kwana sele oyo te, misa asila nga naleki na succès. Abetaka wapi? Ve na ngai Yoshi Lumanda na Toronto, ve na ngai Yoshi Lumanda ya Sylvie ma na Toronto, abikisi nzoka mboka na beti bien. Oncle na ngai Jansi Enyeka na Ottawa, merci na bino tu makopi na mwa Afi Mayambo, Mélanie Intercontinental, Kamuluta Paul na kati ya Londres, ve na ngai Kamuluta Paul, impresario Claude Ndombasi. Mbokani aza joueur na biso, abeti ne bale très bien, 10 sur 10, 10 sur 10, 10. Baloba ne Lomanisa, Lomanisa ndoki malheureux, porte malheur ya Léopard eza Lomanisa. Premier match rouge, match wana abetaki, azalaki deja na jaune, abitaka na aza bien. Fala pe non, ezalaki rouge, c'est la première fois namona mama ndenge wana, rouge ezwama te. Ya Nzoka, namoni yo mpe okoti mpena masolo etali ndembo. Nabi a bato tu bazokumisa wana, eza football, drapeau RDC mteteme kuna. Yango oyo eza mama mboka, yango eza mama mboka, eza mama mboka, eza mama mboka, eza jeu. Rapidement, toyoka rapidement, ezalaki masolo etali masano ya ndembo vraiment na ya Nzora Kisi Nzora, ndenge ezalaka idéologie ye mpenza bombaka ta mpesi mpenza émission, tout est permis, panza ndenge olingi. Tokende ya Nzora, toleka no na mamo etali musique, ndenge badisques ebimi ebimi bimi na kati ya ville ya Kinshasa, mpe tozoyoka avis na yo take Kisi Nzora. Obetaka mpe musique, obetaka mpe musique, faut oyokaka mpe musique ya bien ya mabe. Sikoyo lelo mpenza yo moto okata makambo mpo ozojuge bamusique to ebimi nini ezobeta. Oui, en tout cas merci. Nga disque yango no ekomi na Kinshasa te mpo na beti koleka bato tu. Nga kaka aire moko tozonga, toke epai producteur nanga azobomanga mpova musique, fala tindela nga disque nga na Kinshasa, bana kini basomba yango, bakonsoma yango, babimisa, babina moronda espoir mpova musique. Ti lelo janvier esili, juillet esili, bamwa nyonso esili kutu. Donc ti lelo disque nazelaka na Kinshasa eyaka te. Mpo na ngai nasepeli na mwana mobali auta pa Wera ya pembe na disque ne très bien te, depuis ki te Robinho obina mapeka boye, epole te, donc mabeka mapeka wana, en tout cas ye mpena nde 10 sur 10, en tout cas esimbi. Félicitation na Mundibu, Mundibu muta Mundibu, après Mundibu, après Mundibu, Déplique, Pomba, Nuance, bango de kaka esi nango, esi nango bombe na kili, esi nango ka bango onakosi Robino esi bayokani te. Sino mama nanga Gisele Kumbundu, yo oyebi Tshiliba ya talo, Déplique ti na Robinho, bana Wera mpena bravo vraiment na bango, vraiment vraiment esimbi nango. Masala nga Clarisse Muyembi, merci na commentaire na yo, mwasi ya Ngasebe, ndenge olobi mpona mama Mbokani. Clarisse Muyembi, vraiment merci na yo. Bea Imote na Lyon, vrai chéri, masala nga Bea Imote, nazolela kaka. Fideline Bijanu sele, yo respecte Mbokani, akobokola yo, aza jogo na biso, aza patron. Yo mpo bamemi na poto kimi me nga Kisi Njora, depuis ki mwana moke aye brigade, aye bato tu baye yo kimi nga kutu Kisi Njora nde naza boye, nayake poto na mpova nazoya na nga. En tout cas merci na, merci na Bodi Kiro na suivi na États-Unis, Bibisi Dumbi ya Dudu, vrai chéri ya nanga Bodi Kiro, yo oyebi kani nayebisaki yo yaya Piero Mbale, garçon suisse, Linda Victoria na Côte d'Ivoire, Niclette Moyonda, I love you, Blandini de Souza ya Paolo de Souza, bana oh koko nzoko tika sa zwa ye. Bonjour papa Mbokani. Bonjour papa Mbokani. Bonjour papa Mbokani. Bonjour papa Mbokani. Je t'aime, papa. Merci. Ouais, ya Nzora, nabi tokende mwa moyo mpe ezobeta biso mwa mingi. Featuring ya Fally na Buba. Featuring Fally na Buba, Fally 10 sur 10, Buba na panga na ndimake te. Asalaki euh, inauguration ya euh, euh, nini ouverture ya CAN 0 sur 10. Nayebi te fa babengisa ata ngai. Fally asali nzembo wana kitoko ye bubana onira abebisi yango. Musicien musicien na kutu bubana nga kutu nayebi te abudaka azoyema nzembo azobude asa soki nde nini nga ba miziki na ye nandimaka te mais Fally pema Fally aleki buba Fally aleki buba Fally kaka Fally nde azala na Gabon nayebi te buba kena osali na kati ya na kati ya Gabon na ouverture azobudaka biso baafricain lokola aza pembe buba abudaka yango moni Fally abeti na featuring alakisaki ayebi te Fally je t'aime nazalaka na problème na yo te mama eleka ese eleka oyo 2017 yo yo oa mutu na nga Fally oyo eza 2017 yo a mutu na nga ennemi yango ti wapi nabomela yo mutu te mwana te mwasi te tata te mama te eloko te ebongo towela nini nayiba yo mpe mbongo te naza na besoin na yo Fally Ipupa DiCaprio Fally banda futoka 100 dollars yango kendanga wana makambo ese eleka 2000 2018 oyo 2006 2007 wana mpe nazalaki na mbongo te soki azwi mbongo mpo sikoyo so nazalaki ndenge azwa ba 1000 yo oyebi sikoyo so nazalaki mpo soki mpe mbongo ezalaki mpe te tobandi mpe sika ozo comprendre en tout cas merci morale mais eza bongo de morale nalobi vérité 2006 2007 quand tosali droit chemin aza na lar te soki akóma na lar namoni te bapalace akóma nango siko azalaki tolafuta na ma campagne tant tokese soki afutelaka su te comprendre. En tout cas nakoloba boye, Mbokani, sois calme wa mobali, zwa maîtrise kolanda nyonso tu oselo afingi yo te kwana mpe ozobama na neti te kolemba mpe te yaka kobeta toza na éliminatoire ya Coupe du monde osepelisa biso tokobetela kaka maboko lisusu wa jogo na biso ezalaka nango ndenge wana wa jogo na biso jogo na biso totiaka motema yo Mbokani eza football eza normal ndenge nalobi nil défaite na victoire loi ya football yango wana nde eza na etangamaki entre Burkina Faso, Égypte, Cameroun, Ghana oyo akoleka lobi mercredi dimanche azwi no coupe seke etangamaki ye biso chan tozwa yango na biso mpe tokozwa so mpe Coupe du monde ozo comprendre. En tout cas Mbokani zala na courage na mwasi oyo Marlene Tesa na vrai bana na bino ya kitoko. Mbokani abota vrai bana Mbokani na vilain te des juniors joueur joueur patron soulier d'or, hein? Solo azwani selo azwani Mbokani aza lupango na tiati na Gombe. Babi boko elingi esili. Alalaka wana te azwa villa atikela nde bato balalaka na bango selo yo na tiatie boulevard tiatie na Gombe. Sinzora tokomi koshite na émission vraiment nayebi ke bana poto baza ebele bakolanda émission oyo bakotala ndenge ki Sinzora alobi mpona aza take oza patriote ya bana mboka tu olingaka football mpe congolais makasi oréclame à propos ya Dieu Merci Mbokani oconsole Dieu Merci Mbokani na mosika parce que ye aza déjà na Europe déjà kozonga susu boye te. Aza boye te. Aza boye te mais aza déjà na Europe. Mbokani folo ya na yo ngai na ngai na yambo tongo to yambo danger tongo to yambo danger Mbokani okimi pwani okimi pwani. Ah, ok, ah, bana match il city il city bana bakobeta samedi il city nandaki entraîner na bango aza besoin na ye auti kotia bi ya talon ya danger ezala te mindele batelemi bi ya talon wana générique etikali na kati ya Angleterre. Courage Mbokani, I love you, merci beaucoup. Ezora yaka na polo s'il te plaît songa polo na clôturer là nayebi ke yo okokende boye te na émission oyo 5 relation ya yo na motu na Zoro Mabiala. Ah, vieux Zoro, ah, vieux Zoro tobongisa ti chéri na ngai esila tobongisa na biso leo esilaka te ennemi ya nini ata bana 4 wana mobali na nga nalingaki mingi. Mo badédicace na bato balandaka. Ah, bato balandaka nga en tout cas Abudu Samba Abudu ah? Lisa Bava. Lisa Bavar naleli makasi Lisa Alice Abudu Samba garçon de chance na Lyon, Viki Jeni mokonzi ya mboka Lyon, Papi Zila honorable, hein? Sem Petit Kaludi na Paris, merci na bino nyonso tu noko zingo Tilu Ilunga Muyaka Mongala vie nanga Trésor Mokot yo yebi les favoris Flavien Mongo bo soutenir Léopard bolemba te tosi tolengwe oyo eleki ese eleki quoi oyo eleki tobosana be ya imonte na Lyon yebi lao flore yo yebi Linda Victoria la page joli likwelele etabe sukali na pete na ye na sikre na ye. Nazoya poto mpova azomema nga, nakokima te mais Selo akimi mpova. Mokolo aoke poto nazalaki na ye na mpova. Mais nga mpova azomema nga, nakokima te. En tout cas, merci beaucoup. Sans oublier eloko nena loba yaya. Pardon, pardon, s'il vous plaît, vraiment kolongola yango te pardon. So olongoli yango te osaka so émission te. Toza na produit ebimi mikolo. Produit ya bien Celiderme pona loposo na biso eza lokola ba movati te ekataka biso ba nduta tala zwa yango bien Celiderme eza produit suisse mindele pena ba etudie yango vraiment après 10 ans po babimisa yango Celiderme ezolongola bato ba nduta ba tache nyonso na nzoto epuis eponi mwasi te mobali te eponi teinture ya pembe te mwindu te eza produit mindele basali soki balingi bazwa yango Ba contacter maman Fulgence bakomaka Facebook Fulgence Eger Eger eya na G E double G na E na R en tout cas produit Celiderme ezotia teinture kitoko ba tampon ebetaka biso ba rouge bani bani po ngai na masa moko indien mais Serode akufa ayebisa ngai kisi njoka ba masa na ngai ba indien bazwaka ba produit bino bopakola batiaka biso acide na kati oka toya bato mundu mpo totela bango makasi loposo ekoma soki ndenge nini pembe mais Celiderme eye na solution eye pena do eye pena mpo loposo na biso bato mwindu ata oza pembe kobanga te pakola Celiderme ti okokufa loposo na yo ekobeba lisusu te. Merci Celine Musangi Selo na Washington, Linda Victoria la page na Cote d'Ivoire. Bibiche Lumbi. Merci beaucoup. Ouais, grand merci na bino tout bato bozo bolandi biso mpenza na bike boza kosepela trop na site na bino bolingaka mingi Congo Dialogue. Pourquoi pas na Vincent Chulise balobi idéologie etikalaka toujours idéologie. Vincent aza wana napesi bambote na ye. Pourquoi pas na shop musique na kati ya Aken na Düsseldorf ya ve nanga Dominguez de Aken nabosani yo te Abundi Dal maître Waza le suprême judo elengi ezanga lipasa ya bijou mobunga na biso moko nabosani yo te ya bijou mobunga le selve Papa Miel, pourquoi pas Pierrot Mbongo, El Picasso, Babi aza sponsor na nga, ye pena nde mutu clôturaka makambo tout na kati ya Congo Dialogue, c'est Pierrot Ngombo. Naza pena tout habillé na Zara, Licha Zara, epai ya ve na ngai moko pena nezalaka kaka la Suédoise, mwana Suède ya solo, babi soki alobi ezalaka bien, Josh Tambwe, mwana Suède en direct na kati ya Kinshasa, bon séjour ya Kinshasa, na Josh Tambwe, na biso ba mbote na yo, pourquoi pas na Arnaud Bondonga, pire petit soda intime ya maître Awaze hein oza ebele ya Chico de Wolo ve na nga pe ya Chico de Wolo Pierrot Ngombo lisusu ve tane na osala seka ya fona kitsa motema hein Licha Zara Francine Ngeme mama sociale bambote na yo na clôturer émission na nga mpenza na bino tu bato bolingaka bolingaka nyama corps mingi bolingaka Francine Ngeme boza ebele mpenza bambote ya trop ya trop ya trop nde tolobaka chikicha chikicha congodialogue.com congodialogue.com.